Président alobi na ye likambo ndenge wana te, kasi bamemi nkombo na ye pamba te bayibi malamu ete mokonzi na mokili oyo nani ezali président. Donc lokuta wana, o Satana moto akosi ngai, a Satana o yango wana. Satana sikasika alobi: "Eh, eh, ngai boye nakomi na mawa." Ah, bapapa, ah, ezali likambo moko monene, ekasi pati toyibi yango ntina vraiment ezali pasi, ezali likambo moko monene. Soko ye Satana bandi koregretter. La vérité ekotikala bele la vérité. Les mensonges restera toujours les mensonges. Bafrançais ba vous mentez, mentez, il en restera toujours quelque chose. Tozali kokende, qui vivra verra. Mami Tutoma na Luanda, bozali kolanda Kimbangu 21. Soki osepeli na video oyo, olingi kotala video mosusu lokola oyo, s'abonner na page na biso ya YouTube Kimbangu 21. Kuna okorater lisusu eloko moko te. Okokuta message ya Papa Diangenda, musique kimbangiste, baactivité, makambo ya ndenge na ndenge. Nasengi mpeke na chorale na bino nzembo oyo Satana alobi ete oh, mpona ye ntango nyonso tu o Satana asali boye. Boyemba nzembo wana, bino bokoyemba nzembo oyo boyembaki liboso oyo Satana mpe akamati décision. Tata Nzambe, nazali na mingi ya koloba te, nakitisa ngai yo mokili se na mabe manga, mabe mangai makangaki mokili mobimba te. Maloba mangai Satana epai ya Tata Nzambe mpo ya bato baye. Tata Nzambe, nazali na mingi ya koloba te, yokitisa ngai yo mokili se na mabe manga, mabe mangai makangaki mokili mobimba te. Tata Nzambe, nakoloba na ntina ya bato bayo, bango bazali kolobaloba se na nkombo yanga, bazali na posa ya koboma Satana nde akosaki nga, bazali na posa ya koloka Satana nde akosaki nga, bazali na posa ya kobongola bato bakoma nyama, Satana nde akosaki nga. Tata Nzambe, nakoloba na ntina ya bato bayo, bango bazali kolobaloba se na nkombo yanga, bazali na posa ya koloma Satana nde akosaki nga, bazali na posa ya koloka Satana nde akosaki nga, bazali na posa ya kobongola bato bakoma nyama, Satana nde akosaki nga. Nasi namoni elonga ya ngai Satana, ete bokosala bikobo Satana yamonana te, bozali kobuka lokuta Satana yamonana te, ekoma na mokolo mwango Satana nde akosaki nga. Nasi namoni elonga ya ngai Satana, ete bokosala bikobo Satana yamonana te, bozali kobuka lokuta Satana yamonana te, ekoma na mokolo mwango Satana nde akosaki nga. Nga Satana mawai, nga Satana mawai, nga Satana mawai, omiso ma Tata Nzambe. Nga Satana mawai, nga Satana mawai, nga Satana mawai, omiso ma Tata Nzambe. Nga Satana mawai, nga Satana mawai, nga Satana mawai, omiso ma Tata Nzambe. Nga Satana mawai, nga Satana mawai, nga Satana mawai, omiso ma Tata Nzambe. Mokolo nyonso tu soko ngai nalingi kosala lingumba na ngai, ah. Papa Simon Kimbangu alobi na ngai boye, ah, Papa Mfuma Longo alobi na ngai boye. Ah, tokoyokaka toko tokoyokaka te. Eh bien, wana nde eza na biso mpasi. Lelo oyo okoyoka moto nyonso tu akunda akumema likambo, ah, président alobi boye. Eh, président alobi na ye likambo ndenge wana te, kasi bamemi nkombo na ye pamba te bayibi malamu ete mokonzi na mokili oyo nani ezali président. Donc lokuta wana, oh, Satana moto akosi ngai, ah, Satana, oh, yango wana Satana sikasika alobi, eh, eh, ngai boye, nakomi na mawa. Ah, bapapa, ah, ezali likambo moko monene, ekasi pati toyibi yango ntina vraiment ezali mpasi, ezali likambo moko monene. Soko ye Satana bandi koregrete, aregrete ndenge nini? Bato si toyibi malamu te, mokonzi ya mabe nani? Satana. Ekasi sikasika azali kosa plaindre décision. Allez. Mikolo mikuse aose bokasi banga Satana bosilanye, kasi yo Mfumu Longo obatela bandimi baya ose bwete baoyo ya ngai Satana nakokufa na bango elongo ose. Oh, moto ya gena okamata bayabayo otia bakoti lembo kasi bayebanga. Marie-Paul Mousselou, Lyon, France. Abonnez-vous massivement à Kimbangu 21 si vous voulez pas rater les chansons, les paroles de nos papas. Zala na yo lokola moto pamba. Mama Mikala aza na titre te. Abonnez-vous massivement à Kimbangu 21. Kimbangu 21, la classe. Kimbangu 21, la différence. Abonnez-vous massivement.